Bana na nzambe na pesi bino bonjour na baonyoso balandi chaîne na biso Trace RTC News. Na pesi bino bonjour na kombo la Yesu Christ Messia parce que Bible lobi to pesa na bonjour bana na nzambe na famille te na ba mangomba. Me na pesi bonjour na baonyoso bazolandanga mokili mobimba nzambe apambola bino. Lelo to ekolobela po na tina ya bonzambe lisusu. Mais avant de continuer à profondeur à Bonzambe, na kolinga to bandana nu prière. Kanga miso bisiko zali yo muto tutu sami na motema na tangoyo ya kofongola chaîne na biso RTC News fongola matoi yoka peut-être na ibandeli o ya prière des gens ba obanda sala miracle nayo. Kanga miso to bondela. Merci l'Éternel Père Saint, moko kisina bilaka, moso swazali te lokola yo. Kumama libanga la talo, kumama mokozi na bayuda, kumama le Dieu parfait, kumama le miséricordieux. Yawe na bibele totondi yo pona kopesa biso opportunité ya koyane siko yo pona kolobela na tina na kombo na yo. Na makasi na biso te kasi na nguya na yo. Na lingi mutu nyonso oya kolanda prédication oyo azala édifié azala intentionné na makambo nyonso oye koleka à travers parole oyo na kombo la Yesu Christ Messi to lingi nzambe parole oya lelo ezala parole miracle corps âme esprit ya bana na nzambe pe moralement na lingi parole ya lelo ezala biso to akolobate to kweisi bomoto to lingi bonzambe pesa biso sagesse intelligence orientation divine, volonté parfaite, na kombo la Yesu Christ Messie. Zambe yo lobi, bako mona yo, à travers ba sali na yo. Je n'ai ni or ni diamant, on a kopé sa bana na Zambe. Mais ce que j'ai, c'est Jésus Christ de Nazareth, oya kango la kam. Oya biki saka, oya kela mokili mobimba, asala mutu na imagina ye, atinda biso po na kolobela, na tina na kombo na ye, na lingi kombo na Yesu, eya ko konsole mama moko, na nzela ya predikasyon oyo, e konsole papa moko, jeune fille, jeune femme, alongo la confusion, koleke la maloba oyo, kolona bilembo, toza liboso na yo, to lingi biso, to vanda kimia, me yo fongo la munoko oloba, zala enemi ya ba enemi ya chaîne oyo zala enemi ya ba enemi ya matea oyo nzambe na lola kende ko troubler ba onyoso ba ko troubler matea ya lelo ba ba troubler ka pe vie ya bana na nzambe a travers nkolo na ngai na kotala na ba television na ba radio nkolo na bilembo kende ko troubler bango kweisa bango nyoso na kombo la Yesu Christ Messie to beleli ba chérubin to beleli le Dieu d'Israël to beleli alpha omega azala na biso na ibandeli tino na suka pambola bato nyonso baza na chaîne oyo pambola cameraman pambola journaliste pambola pe mutu nyonso aza kotala na mboka monde entier une chose lolenge tozo bandana yo pe to sukisa na yo na kombo na Yesu Christ Messia amen. Bana na nzambe na kanisi mokili mobimba boyebi prophétesse Marie Madeleine Tumba. Na ye na kombo wa fami na ngai te, na ye na kombo la ngai te, me na ye na kombo la Yesu Kristu Mesia. Na lingi opesa nga matoi na yo, eyo kaliloba na nzambe, po o jije yango te, po o kakola yango te, kasi po e kango la vi na yo. Paske nzamba lobi oko mona nzambe a traver basali na ye. Nzamba lobi po la kote ya sango malamu, toyo kasoni te to banga te, e panza na mokili mobimba. Yango lelonga na ye kote ya sango malamu, pona peuple de Dieu mokili mobimba bayo kapé basalela parce que esunga bango. La parole de Dieu nous dit que la livre de la loi est éloignée mosika na bisoté maloba ona koloba naza kozwango na kati na livre de ya loi toza ko benga ngo buko ya bomoi biblia yango na ye afa passer na lobela ki pona likambamboka na biso na eli su kolobela po nzamba pesa ka biso prière. Et ça, c'est en 2016-2017. To sala pe prière wana pour na ko récupérer oyo ezali ko sala malokola mboka na biso. Mais ba pesa ki biso yango na kati na thème Ésaïe 60. Zamba ko lobana Ésaïe 60 pour na bolingo ya Sion
zamba kovanda kimiate. Yangonga na tango wana, na tele maki na lobi, zambe oyo revelenga pona kobonde la pona mboka na biso, olobaki pona bolingo ya Congo, yo kovanda kimia. Te, to sala ki prière ya 90 jours, to yeko sala prière ya 3 jours, pona ko récupérer mboka na biso. Et puis na sous thème na biso, nzamba pesa ki biso li sous verset na 1 roi chapitre 18, verset 25 jusqu'à 40. Kuna soko tangi, prière ya Elie devant 450 prophètes na bala. Parce que ndeza la ki prière oyo nzamba pesa ki biso. Na maloba na e, to priaki, to kweisaki, ba nzamba bikeko, ba marabu, ba buda, ba okiltiste, ba ndoki, ya bikolo nyonso, bazala ya mboka na biso, bazala ya mboka libanda, to kweisaki nyonso, pona ko rekipere mboka na biso, na maboko ya batu nyonso ya mabe, na kombo la Yesu Kristu Mesi, ndeko ndangu na akoloba, soki liloba oye touche yo, yo poza la ki parmi batu oyo bande kolinga ko renverser bana ya Congo mboka na biso na yebisio liloba na oyo il faut tout ayo lelo otika parce que liloba na nzambe soki tuti mutute e a passé à se convertir mais soki tuti ye ako se convertir ndeko na lingina yebisa yo tokozwa mboka na biso na kofinga te na kotonga te na koyiba te na lokuta te na distraction te na kinganga pete na kisi te toko récupérer mboka na biso na bon zambe parce que nzambe na lola il est capable de tout faire, il est au-dessus de tout. Alobi na ngana yo mabolongo nyoso e kongumba melaye mokeli likolo na se mokote azalo ko la nzambe e nzamba ebisi biso na kati na makomina e na Ephésiens 6 chapitre 18 to sala tout sorte de prière to sala tout sorte de prière na kombo na Yesu Kristo to kolonga ndeko soko monike na ko sala prière ya autorité yangwe ko libérer vina yo bana na yo église na yo mboka na yo fais ça ce n'est pas péché soko ko sala prière à lamentation kaka yo soko ko sala prière ya ko ya ya pardon kakayo mais l'essentiel prière wana zako sala o salango en esprit pe en vérité na kombo la Yesu Kristo Mesini parce que mutu nyoso ya sala ka prière en esprit en vérité na kombo la Yesu Kristo Mesini nzamba exosaka. L'Éternel de gloire nous dit na kati na Jérémie 33:3 invoque moi l'Éternel na invoque-moi l'Éternel, na koyoka pe na kolakisa yo, makambo oye eza mabombami. Ndeko yo invokaka na kombo ya nani? Poto mona Eli awa, a invoke Nzambe. Na 1 roi chapitre 18 verset 25 à 40. Eli a invoke Nzambe zalaka ye moko prophète. Devant 450 prophètes na bal. Pe bango nyoso ba kweyaki, bazwaki victoire. Si ko yo invoka kanzambe, nini oyo pozo victoire na vina yo. La Bible nous dit maudit l'homme qui se confie à l'homme. So que se confie na moto, moto atikali moto. O se confie na nganga, mukolo mtu ko kendo kutinda kuane ziki. O ko se confie na banzungu na bino ya bikeko, ya fami. O nzungu na biso, nde bate la kabiso. La Bible nous dit, nyonso ezali vanité. Me Yesu Kristo azala ka vanité te. Yesu Kristo ya kufa na ekulusu pono ya yonangai. Il est capable de tout faire. Longwa la confusion, longwa la ignorance. Jésus Kristo ale ki nyonso. So ki to wako leka la bachen to wako lo babiso bana na nzambe. Tozo le belanatina na kombo la Yesu. Mukolo ya suka ndeko. Kombo ya Yesu. Oko luko koyoka yango te. Oko luka basala nzambo komona bango te. Oko luka ba eglise kotika la te. Parce que mukolo ya suka eloko moko te. Ko zala na se ya mokilo. Inya ke selma le nom de Jésus. Oye renyaka. De génération à génération. Na lingina tuna yo mutuna. Papa, mama. Ba koko, ba bota, ba parana yo. Lelo bazali. Soki bazali nzamba kumama. Mena ye
déception ba koleka mama na papa na yo azali tamsoza orpheline lokola ngayo neti ngayo mama tikanga na aja 5 ans papa na ngai akufi atikinga na 35 ans na yebi kote na kokendelete mais Yesu Kristo alokota ngai asala nyoso pona ngai ezalaki pona liye famite nde yangwe batela kingai kindoki ya libota te nde batela kingai to yanganga moko songolo pakala to kamaradi nde konazo yebso na tongo alelo confie-toi à l'éternel au côté qu'à la décité confusion na bo moina e kolongwa moi écoute jugé exacte la bible nous dit na kati na Matthieu chapitre 7 verset 1 ne jugez point que puisque toi ba jugé ote tango vandaka na procédure ya ko jugé depuis banda ko jugé oh mboka la bise pona boye oh mbala basala nzamba sali boye oh les hommes de famille nanga depuis au jijaka nini aussi ozui na jugement na yo et puis ceux qui tozongi lisusu na Matthieu nzamba akolobela biso boye na Matthieu chapitre 6 verset 1 yo muto mesana ko sala bolam sala bolam ko zo récompense na yo mais yo muto mesana ko sala mabe pe ko zo récompense na yo ya mabe parce que la bible nous dit c'est lo ako juger biso c'est lo ba œuvre na biso nde ko ko bitungi sakate so ko moni muto akobe bisanda kuna yo ako bebe sa kote kana yo ako bebe sa mariage na yo ako bebe sa mboka na yo nde koko mitungisa te fukama invoke l'Eternel pona tangu wana bitumba e koko malisusu ya yote bitumba na yo ife koma ya nzambe lo lenge nakati na Exode chapitre 14 lobeli biso garde silence le seigneur de gloire akobundela yo tango telemaka ozolo bana musuni yango zomona meme na ba église meme na ba famille na biso meme na mboka na biso eloko mokote meme na ba mariage eloko mokote ezo avancer mais soki yo okangi munoko na yo devant ba makambo nyoso o ezangatina ya jugement mais o telemi na nzela ya prière ya ko telemi sans nzambe ya ko invoquer nzambe ponga na monaka na tangu mwana na nzambe likambo elekelie kanga munoko na kota na ndako na kanga tio si sa ja ko mata bangomba mata banda ko invoquer nzambe na tangu wana ezali kambo ya prière te ezali kambo ya invocation bango bazo invoquer nzambe na bango ya bikoko ya bababa oyo bakoleka bakokufa un jour biso invoquer Jésus-Christ de Nazareth. Oyo alobaki tout accompli sur la croix de Golgotha. Asomba biso na motuya, makila na ye, esomba ngai na yo. Pena ekulusa ganga, a ganga tout accompli. Na ebsion de konangai, na kombo la Jésus-Christ Messia, soki ozo salela yango, ozo invoquer Nzambe na libala na yo ose invoquer Jésus-Christ de Nazareth na kati na musala na yo na ndaku na yo na bana na yo okomona makambo nyoso ekozala na kimya pourquoi na yeko zongisa yo na lingi na ba verset oyo otanga na tangu wana nzamba lobaki to sala ngo to to sale la yango pona ko récupérer mboka na biso to sala na prière parce que pasi esila minyoko esila bagere esila makambo ya koswana esila nzamba la kisaki biso tanga bien Esaïe 60 otangi verset premier otangi nyoso komona kuna nzambe azali kolobela biso pona bolingo parce que ezata ya Sion te ekomi tango ya Congo ekomi tango ya Congo chaque chose a son temps ça c'est l'état de Congo bonde la pona Congo, Zambe Asala, oh vivre bilaka ya Congo, oh vivre bénédiction ya Congo, oh vivre richesse ya Congo, chaque mboka ndenge zamba tinda, ezali na bilaka nango, si kona tango na tobanda kolele la nzambe, akwa isa nyonso oyo, basala ki ba alliance na banganga la bandoki, alliance na nzambe telema, alliance na nzambe si telemi, lolenge alliance na nzambe si telemi, si koto kende koyebi sa nzambe pona promesse. Promesse on zamba tia na mboka na biso ezalaki promesse ya koloba awa na mboka na biso basala nzamba nguya bakozala batu minene bakozala batu oba koyoka mawa pona batu mususu oba kobanda ko penser si les autres bakozala i promesse wana il faut ko kisama on zamba lobi to ko vivre sikoyo na benediction ya pesa na mboka la biso nde ko nde tango ya ko telema ya ko récupérer honneur ya mboka la biso ya ko récupérer richesse ya mboka la biso ya ko récupérer kimia na mboka la biso ya ko récupérer vie abondance prospérité paix na mboka
na biso nde promesse nzamba lo baki parce que to si to sali prière nzambi asi atelemi lokola nzamba so telemi o bunda pona nini ozo sumu kapamba la bible nous dit na kati na matthieu 18 gardez ton cœur que plus que toute chose parce que nde bisika vina yo ezali tango za ko bebisa mutema na yo baloba ke kendaki ekofutanga na yo te c'est le temps de se lever de récupérer richesse ya mboka la biso ezala mbongo ya finance soki totali na tango oyo atana batu bazo sala il faut tolongola esprit a pharaon ya muto ako sala ako beneficier na muto kina ete muto ako teka ozo beneficier ndenge sengelite muto azo tangisa lokola azo tangisa te c'est le temps de récupérer biloko wana nzamba lobi ako renouveler ba ane perdu nyonso oyo asala pe ako pesa biso mboka la biso oyo bakoko la oyo ezalaki ya bakoko la biso na baparan la biso ndeko za congolais ata soko changer nationalité ko banga te makila ya congolais ala kati na yo prier pona mboka na yo kotika tata de loin yo muto fuka makobonde la kapona congo tika nzamba pambo la yo o retrouver pe faveur facilité bisiko zali tina mboka na bino yo muto o jenaka o edifiaka bana na nzambe pona kotali sabango maloba na nzambe pona mboka oyo bisiko zali tika nzambe apesa yo pe longevité ba capacité pe autorité parce que nyonso tosalaka na kati na bon nzambe tozangaka kozwa récompense tika ozwa récompense ya bolamu no ya mabe ba infiltrer nyonso ba kobundisa yo butu se moy tika nzambe na lola armé na ye etelema parce que Jésus-Christ babenga ye l'éternel des armées, l'éternel des armées, Nzambe ya mapinga. Ce qui armé na Nzambe telemi, mokote akoki koya ko fukamisa yango, na mokote akoki ko boya yango. Na pamboli yo bisiko zali, mboka mosika, bisiko zali na mboka pembeni. Na pamboli ba komini na biso nyonso na ba region nyonso ya mboka na biso, na pamboli pe ba mama ba papa ba sale nzambe nyonso oyo ba soutenira kingai na tangu wana na mois de mai to bondela kipo na mboka na biso Congo na prière na biso 90 jours to sali na pambolitika nzambe apesa bino récompense ya malamu na pambolite tous les fidèles oba jenaki ba prier na ba collaborateur na ba sale nzambe mususu ba intercesseur ba protocole na pamboli bino tika nzambe apesa bino facilité autorité grâce na bisika bozali pe na mboka na bino na kombo la Yesu Kristo Mesia na ako bondela na lobi amen tokomi na suka tobandaki na Yesu tosukisa na Yesu Zambe na lola na komisio na sanzolio na lingili loba oyo na mutu nyoso ako mona yango nkolo ako yoka tika ekango la ye ebikisa epe edifie bomoi na ye Jehova Sabaote le Dieu de gloire topamboli mutu nyoso oyo na pamboli cameraman na pamboli chaîne na pamboli journaliste na pamboli ba collaborateur nyonso oyo bazo soutenir ngai na kati na musala na yonkolo pesa bango makasi pesa bango sagesse intelligence éloigner Jehova Sabaote ba capacité nyonso diabolique satanique bengana yango musika na bango oyo ko ya ko affaiblir bango pona musala oyo Jehova Sabaote le Dieu de gloire to yebike onyonso to sali yo oza na esengo mais satana sepelite lokola sepelite naza ko écraser naza ko bebisa projet na enyonso na kombo na Yesu na pamboli moto nyonso oyo nzambe na lola azola nda chaîne oyo nazali kotika ma sœur Sylvie na mboka ya États-Unis na maboko na yo na tiki ba mama mwadi na tiki ba mama ebele na tiki ba jeune fille ba jeune garçon ba papa ba mama na tiki pe papa kala la Floribel na kati na maboko na yo nkolo o tangwa kotala émission oyo epesa délivrance pe na bomo ina bango na kombo la Yesu Christ Messia amen. Kubana na Nzambe, la Bible nous dit vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. To komi na suka ya émission ya prédication na biso, ya édification, ya exhortation. Sikoyo na suka nango, na lingina yebisa yo mwana na Nzambe, toza na prière na biso ya
15 jours de prière. Oyo nzamba recommandé biso na kati na Ephésiens chapitre 6 verset 18, to sala toutes sortes de prières pour na ko récupérer ba bénédiction nyonso nzamba pesa biso na mboka la biso, surtout oyezo tangama mo solo. Parce que Dieu m'a révélé, a révélé kinga pa révélé nga lisusu a lobi na ngai mboka la biso soki to omona mbongo la biso zalaka na valeur te, parce que ba teka yango, ba kunda yango, ba vandela yango na ba démon. Si ko biso to lutter contre ba tute, to lutter contre ba esprit mabe yango nga la lingi tellement to sala toutes sortes de prières pour la récupérer richesse ezo senga maloko la finance honneur ya makambo ebele na kati na mboka na biso. Nazali koyebisa yo mwana na Nzambe pendant 15 jours na ya prière onzamba pesinga comme orientation na lingi yo mwana na Nzambe ozalaki ya kolemba telema pendant que to ako récupérer ya mboka na biso, to ako récupérer pe o ya yo diable avandelaki. Il faut diable telema Nzamba tinda binga na yo na mokilité poto ya ko souffrir ma sœur mon frère. Nzamba tinda biso na se ya mokilité poto konza. Malgré alobaki malheur yo mabele bisika satana kiti. Mais Jésus-Christ a signalé ngana yo. Malgré les chairs faibles mais l'esprit est disposé. Et nzamba ebisa ki ngana yo to kozwa pouvoir. Ya ko nyata ya ko bebisa ya ko telemela milimo nyonso ya mabe nde ko telema. Telema zala makasi na molimo komona nzote ko telema. Telema na 15 jours ya prière oyo. Toko bandango mercredi oyo zakoya. Toko bandango mercredi oyo zoya. Na ebisi yo benga ngai na n'importe quelle heure. Benga nga na tango nyonso na minute na seconde na heure. Yo benga ngai. Tango ko benga nga na koyamba yo. Toko bonde la toko telema la. Demon nini oyo avandela oyo sengi esengo na yo. Ako telema nazana kondima. Je crois en Jésus Christ. Et la parole de Dieu nous dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Et puis ce qu'on semble là, en esprit, en vérité, zambe ako pambola yo. Benganga na numéro ya téléphone 081 031 83 07, 081 031 83 07. Yo osa par ici par là olingo ya komona ngai yaka na commune ya Kitambo na avenue Kimvula numéro 87. Tango nyonso koya okokuta nga na zali wana. Tango nyonso ko benga ngai okoyamba nga la tele na koyamba yo na telephone na kobondela penzambe akosala na zana kondima apesa biso ya ofele na kopesa yo pe ya ofele pe kombo na nzambe etombwama. Que Dieu te bénisse là où tu es au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen.